Kombo na nga mama Nadine. Nasambelaka awa na Assemblée centrale. Il y a des semaines yango oyo nazalaki na bamoto ya Nzambe. Bamoto ya Nzambe, bambuma moko boye ebimaka bato babenga yango bamoto ya Nzambe. Nazalaki epa ba chinois mokolo mosusu ezali lundi, namoni ba bambuma moko boye esali lokola ba buyibuyi. Ntango esali bongo nazwi eh, linzaka na kwanzi yango mpo tolala na butu kote wana ba, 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 ba bouton wana ebimi lisusu ebele esali rouge. Ntango nabomi lisusu bamai na yango eye lisusu kote mosusu esali lisusu bamaboke esali lisusu rouge. Apres na yango ntango nalali bamai wana eye kopanza na nzoto mobimba, donc ezalaki mpasi mpo nalala na katikati ya butu. Omona nalamuki meme ata soki poudre wana kan, soki canderme soki canderme wana natiaki yango, yango eye kolamusa yango lisusu. Toke hopital na butu wana bapesi nga bakalma bakisi moko eza mike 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 boye, nameli yango epesaki nga bafatigue. Nalamuki na ntongo na yango lisusu eye kobima lisusu ebele. Nabandaki kolamba epa ba chinois, nazo continuer nazolamba kaka me mokusa wana soki moi ebimi makasi eza terrible, moyen na supporte yango eza te. Nazokwanza nazokwanza nazokwanza. Bakongolais na biso bazalaki bayebi ba maladi wana, bake kofunda ngai epa chinois. Ntango bafundi ngai epa chinois, balobi ke eh, Nadine azolamba aza na bamaladi moko boye ezala mpe un peu contagieuse, lokola azolamba seke biloko biso mpe tobela maladi wana. Alors il fallait opemisa ye soit olongola ye ozwa motu mosusu. Bakendaki mpe bazwa ye tantine moko boye, namonaki ye ngai na ye kokende na ndako, nasali 2 semaines ake na hôpital bachange ordonnance, bapesa ye nga bacrème moko boye na kisi mosusu mpe lisusu namela. Bato bayebi oyo basalaka na bachinois, chinois so alobi na yo kende opema, aobengaka yo lisusu te, aluka ne mutu mosusu. À ma grande surprise, lelo pasteur azo réclamer ke biso tozelaka te. C'est que lokola pasteur alobi biso tozelaka te, nga mpe nakokozela te parce que eza mosala na ngai. Nani wana nde azoyebi biso ozela fin de l'année, biso tozelaka te. Tozela te. Biso kaka na début ya année miracle faut ebanda na vie na yo. Reçois-le au nom de Jésus. Yamba na kombo na On Yesu. n'attend pas. Biso tozela te. Loba nazelaka te. Nazelaka te. Loba nazelaka te. Nazelaka te. Loba nazelaka te. Nazelaka. Loba ngai Moïse. Ngai Dieu merci. Nazelaka te. Nazelaka te. Alors namoni place wana ba, ba mai wana mpe ekawuki. Ngai hero na ngai kopesa nzela te. Tozosambela lisusu, na bandaki kosambela kaka ke place wana lokola nazwaka 100 francs, il fallait nazonga kaka kuna. Nde naye komona appel ya chinois, ye moko abengi nga vers ba 12 heures pile nde chinois ye kobenga nga. Ntango abengi nga nakiti mpe na se, nasombi crédit po aprécise nga très bien ke soki na obanda mosala. Nde chinois ye moko ayoloba na nga ke nabanda mosala lobi. Ya misato naye kotémoigne mpo na mwana. Mwana abotamaki na kyste. Esali 3 mois bapesaka biso ba crème moko boye mpo na kopakola mwana. Me lelo ntango tozosambela nazotalisa Nzambe ordonnance na nini bakisi nazalaki nango mpo na mwana, il fallaki baopere. Mais à ma grande surprise namoni place wana kyste elimo eza lisusu te. Batela ngai Yango naye kokumisa monene na Nzambe. Naza yo.